Kati, il y a règlement d'ordre, il y a honneur. Et l'oba qui te va torturer bateau. Na l'olenge ou babande ko torturer bateau. Parce que bino moko tant ou babande ko mona ba image. Ya bande ko ou babande ko subir torture wana na période oyo. Papa na bino babande ko kamba ebonga wana. Ata maman ou babande ko talisa papa te. Ndeko Caleb Mouton oyo aza recherché jusqu'à présent na niveau de la justice. Déclaration ya bana na ye na week-end no euti koleka bazo réclamer que papa na bango a commis porté disparu likolo ya justice congolaise ezo lukisa ye ko Caleb il faut payer na yo moko peto mituna ebelete soki oyebi oza fautif ne loko moko te ozo kima pona nini invitation à liboso ye ya mibale ye o répondre te mais sikoyo tobenga yango nini le mikolo mileki bakoma ikomona ndeko Caleb na ba choisible ya PPRD na ba chapeau ya ndeko Joseph Kabila na mutuna ye donc akoma ine partisan ya PPRD soki te comprendre bien je dis bien il paraît soki te comprendre bien il paraît que ozalaki no au cadre ya PPRD donc yo bandaki kosala musala wana na ba règlement de compte yango lelo oyo ozoboya ko se représenter ya ba regroupement mususu bazolala te butu moi bazolobaka o bango nde mbako isaki biro mabunda likolo na bango de biro wana ekoyaki donc chef de l'état il faut à récompenser bango soki tokomi kosala ba gouvernement ba récompense c'est que mboka oyo tolingi yango te tozomona eloko su ya malonga ya kosala te. Merci de nous retrouver sur Feza RDC Télévision, mesdames et messieurs, amis internautes. Bienvenue sur votre chaîne Feza RDC. Merci na fidélité pe na amour bozalaranango. Pour na rolanda émission na biso na chaîne na biso Feza RDC Télévision. Na tango ya lelo tokobeta masolo ya politique. Politique ezo mema ba divergence ebele na ba kambi politique oyo bazotala ba intérêt na bango au lieu kotala intérêt ya Congo. Nde tokobeta masolo na tango. Nous commençons par la déclaration et le secrétaire AI de l'IDPS Ndeko Jean-Marc Kabound oyo ameki ko talisa batu bakosala effort ba concevoir pouvoir mena voie moko démocratique donc ben tension o bazolinga ko pesa bango na IDPS bazana yango te ba calculo bolinga ko pesa bango ke o bazoluka glissement bazoluka non bango baza wana ba ko organiser ba élection parce que ezalaki combat na bango ezalaki lit na bango ou bandai ko sala par rapport à démocratie yango wana le président AI ya IDPS amegai kozala liboso ya bapandisango pona ko talisa batu que ba ko organiser ba élection pe ameki ko talisa batu nde ba élection ngo l'élection n'est pas organisée en gros balobi coalition permettait bango ba gérer mboka bango mokoté ata union sacrée comme ayi makanisi mokonzi mboka pour permettre à récupérer majorité mais en 2023 objectif na bango ezali que ba gagner ba élection na ba compatriotes nyonso donc bazwa ba la majoritaire naba nini nyonso pour permettre bango ba appliquer vision mokonzi mboka parce que à reconnaître yango que na 5 ans ya pamba ba okoka kosala oyo ete balobaka le peuple d'abord te pour na ko réaliser vision na bango il y a le peuple d'abord ezo senga bango peut-être 10 ans ou 15 ans yango wana objectif na bango ezali ba batela pouvoir na bango pour permettre bango à chaque législature et permettra bango kaka ba gagner la élection pour ezala que ko ça la vision na bango na nenge elongo bani en tout cas bande ko balandi bisika bozwa minde bo bande ko landa biso wana ezalaki bongo likanisi na biso aliboso likanisi ya mibale ezali bongo ndeko Caleb Mouton oyo aza recherché jusqu'à présent na niveau de la justice. Déclaration ya bana na ye na week-end no euti koleka bazo réclamer que papa na bango a commis porté disparu likolo ya justice congolaise ezo lukisa ye mais na kolinga un peu na meka ko pesa makanisi na esika bana wana ndenge bazo loba oui mutu nyonso akolinga te papa na ye azala incriminé mutu nyonso akolinga te papa na ye azala vraiment malmené mais oyo eza makambo ya justice bandeko na ngai na kosenga na bino
boye ba ko ça la part des choses moni ba discours mususu to salaka et memara biso na ba incitation ba haine moko boye o eza na mutu na makolote papa na bino akambaki institution ya munene na mboka oyo soki azali bongo innocent na ba accusation o bandeko bafundiye à répondre à la justice soki à répondre à la justice et ko permettre na biso to yeba azalaki fautif to azalaki fautif te mais tant azo kima ko se représenter na justice bino bozo ya na ba discours moko po bolakisa bato ke papa na bino soki azali susuta abungi ezali kolo ya l'état congolais en tout cas netinga naza vraiment d'accord te apparemment loko la bino pe bozalaki d'accord na makambo yo ebandaki ko salema na aner na mikolo mileki parce que ezana ba papa ebele ba mama ebele oyo bazwaki pasi lobby na service à aner wana ba torture elekaki na kati ya règlement d'ordre ya aner elobaki te ke ba torturer batu na lolenge o bandaki ko torturer batu est-ce que bino moko tango bandaki ko mona ba image ya bandeko o bandaki ko subir torture wana na période oyo papa na bino bandaki ko kamba ebonga wana ata mama ubandaki ko talisa papa te ke nzelo ozo mema mboka ou bien nzelo ozo mema service oyo lobby to après lobby ekolukela biso makambo tala lelo yo na koyebisa bino ndeko Kalev bana malgré discours bana basalaki ndeko Kalev abungi te boyebi na bino esika azali l'état ndazo lukaye soki amoni esika azali akokchaye maboko pour répondre na ba devoir na e ndeko Kalev le 13 mars akendaki ko luka mwana mboka kitenge Yezu o azali au représentant ya chef de l'état akendaki ko solola na ye par rapport ya ba dossier oyo bafundi na justice akendaki na moko ya ba collaborateur oyo boyebi bien bazalaki na régime ya kala nde bakendaki ko négocier ba accusation na ye malheureusement et sourire te na ngambo na bango tomonaki mwana mboka kitenge Yesu ayebisi ndeko Kalev kende ko répondre na justice makambo wana nyonso tokotala ngo na sima soki répondre na justice ndeko permettre toyeba qu'est-ce qui se passe mais ndeko Kalev il faut pe na yo moko pe to mituna ebele te soki oyebi oza fautif ne loko moko te ozoki mapona nini invitation à liboswe ye yami balé ye o répondre te mais sikoyo tobenga yango nini le mikolo mileki bakoma ikomona ndeko Kalev na ba choisible ya PPRD na ba chapeau ya ndeko Joseph Kabila na mutuna ye donc akoma ine partisan ya PPRD donc ce qui te comprendre bien je dis bien il paraît ce qui te comprendre bien il paraît que ozalaki no cadre ya PPRD donc yo bandaki ko sala musala wana na ba règlement de compte yango lelo yo ozoboya ko se représenter na maboko ya justice pour permettre te ba trancher makambo na bango en tout cas justice tozo benga ya état de droit tozo senga na bino kaka bo sala musala ndenge longo bani bozala bo se laisser faire te parce que ba comportement ebele tozo mona oyo eza ba comportement au lobby to linga kité to sepela ki nango te donc tokoki kotika yango eleka te congolais nyonso alinga mboka na ye soki oza na posa Congo ekende liboso soki oza na besoin ya mboka o Congo e marché yeba ko tosa mibe kwa mboka yeba ko zongisa conscience no en place pour comprendre que mboka na biso ezo senga makambo ebele poto kende liboso en tout cas ezalaki moko ya ba makanisi oyo toyaki to solola nango na tango et bobo sanate rentrée parlementaire et salami bongo mokolo ya lelo tomonaki tomoni le deux chambres oyo bazongi lelo ndeko président assemblée nationale lobby ayambaki bandeko ya seni asengi na bango ba réforme et salema par rapport ya seni ndenga asengaki ba réforme salema toza bongo na besoin ba réforme salema donc rentrée parlementaire déjà ba makambo ekozala inscrit à l'ordre du jour ekozala bongo réforme sur la seni côté ya Sénat tomoni pende ko bati lukwebo wa meki ko kabola bongo makanisi ya mokonzi ya mboka par rapport ya ba réalité akuti ba difficulté akuti na Sénat ba nyongo ebele 17 millions de dollars et en tout cas
bureau eleki il faut justifier yango abeti PCT na makambo etali gouvernement union sacrée ndenge nini gouvernement ne kozala nini ezo senga bango basala nini oyo baza déterminé pe basala pona mboka en tout cas ezalaki bongo makanisi oto yaki kosolola na mokolo ya lelo bandeko balandi j'espère que congolais nyonso esiko ozwami soki oyebi ba dossier moko eza flou na makambo etali mboka en tout cas gouvernement ya union sacrée ezo luka bongo kotombola mboka na image mosusu mboka na biso lobby topesaki image ya mabe na ba mboka mikili ya bapaya mais lelo oyo tozo luka en sorte que non to redorer image ya mboka oyo kupona ko redorer image ya mboka toza na besoin ba personne de valeur toza na besoin te ya batu oyo lokola ne mwana ntemi alali ala muki ayeko luka o yefo abima ministre azana ba compétence papa na biso ne mwana ntemi na age ozali nango c'est bien na age na yeko servir mboka na expérience mais pour na nini te na parti na yo kobimisa jeune oyo aza capable pe valable asala musala wana ke yo luka yo moko nde olobi o mokonzi mboka lakaki yo awa toza na gouvernement ba récompense te toza na gouvernement oyo ya ko comprendre vision ya union sacrée ce qui bokomi ko luka ba poste ya ba récompense en tout cas biso bapandia sango tokoloba belle vérité parce que tomoni bandeko mususu oyo ya ba regroupement mususu bazolala te butu moi bazolobaki o bango nde bakoyisaki bureau mabunda likolo na bango nde bureau wana ekoyaki donc chef de l'état il faut à récompenser bango mais soki tokomi kosala ba gouvernement ba récompense c'est que mboka oyo tolingi yango te tozomona eloko su ya malonga ya kosala te ponga pe na koki koloba ba récompenser nga na betama ba gaz na kweya na accompagner ebele ba manifestation opposant ya opposition c'est que biso peto ya biso elongo na ba journaliste to bandaki ko sala résistance to ya kosenga pe ba récompenser biso toza na posa ya Congo ya sika Congo ya bongwana ezo senga makambo yo tozomona wana te Congo ya bongwana ezo senga bato yo baza na conscience bato yo ba ko servir mboka po mboka kende liboso bato yo ba ko tala ba intérêt personnel na bango te toza na posa te to mona ministre moko mona na directeur à cabinet mona na conseiller mona na entreprise publique moko songolo pakala non toza na besoin ya ko mona méritocratie donc moto a mérité na place où il faut toza te na posa to mona ke non a pire petit moko ya Jean-Marc Kabundu auto pire petit moko ya président Félix non toza na posa ya koza na gouvernement ya bato ba mérité ya bato baza de personnes de valeur oyo ba ko incarner vision oyo toza na besoin ya Congo ezala meilleur en tout cas soki bolandaki biso na bokebi eza moko ya makanisi oyo toyeko kabola lelo parce que lundi ya lelo eza ba rentrée parlementaire tolingi to benda matoyi na bandeko ya politique parce que gouvernement ya Sama Lukonde ezobima kalate yawa ndeko oyo nyonso akozala na gouvernement wana boyeba te congolais nyonso misu na eza verbino soki boye na makanisi ya koyiba en tout cas boyebi sort na bino biso toza wana pona kolandela pona ko enquêter place tomoni etamboli malamu te tokoya toko dénoncer tokoloba place tomoni etamboli malamu tokoya tokoloba eza compte o toko rendre na population en tout cas na pesi bandeko yo bazalaki na biso pona kosimba caméra pe bandeko yo ba coordonnera chaîne na biso merci mingi pe mama Bella Dinganga place azana pesi yo mbote ezalaki makanisi tozalaki nango concernant politique ya mboka na biso na debi ya semaine oyo tokoti en tout cas on se retrouve sans plus tarder na numéro ya sika na ba réflexion ya ba sujet ya sika to mona ni mbala sima.